TikTok. Maman la kokite muka yo senga demands. Ba matise yo ke telemen. Nekolo be ngala zake mpolite yo ka jiji. Oze mpolite siko. Ochanga la miniati pole ka jiji. Katuka. You can see just what say. Katuka mbako na zempolite. Bon na de lobino zempoli. Kene ko lobina kuna. Ko liyo mo so zolia ko lambo tiki ma be. You ko to sara toilette ezara problème. Mama na yeke mo. Na nga mo ko pona lembi miniati na lobi mama na salon nga na zempolite. Gigi, yo bandaka na français a ozolo be la première dame. Si yo suki na ona mutalamba kazana tai ya Sarah Pouchou. Au moins, il y a un TikTok, ato bandina François, moi, c'est pas mon niveau, c'est pas dans mes habitudes, moi, je ne fréquente pas. Avantage à TikTok, so yé na français. Et ko kitiso, aussi, alors que l'on appelle ma TikTok, yé ba que za sito. Nenge Gigi, yaka na français. Première dame, c'est qui? Denise Nyankero. Si a souka comme mon chef moi balia que belé la miniature. Donc de maman Denise. Soit y en français, t'es la maman Gigi. Nga so tchenga pe la miniature na ne lo maman kongo beti, je jette l'éponge. Meka, je jette l'éponge. Loba na moi mon compte, je jette l'éponge dans la miniature, maman. Côté je vais te montrer moi, je jette l'éponge. Et quand je jette, je ne raisonne pas, je ne calcule pas, je m'en fous de tout le monde. Je jette l'éponge. Yaka na Français na mama Kongwaza. Yaka. Na longwe. Tokei. TikTok. Mama la kokite muka yo senga. Apprécier la page d'ailleurs. Soki boya, obi ngala linga Karine na bloqué. Pona yebi koza bololé. Po eloko malonga lo bakawane zate. Aza zoba. Karine azalaka zoba na kotia na miniature. Il y a la sengi miniature na kotia na miniature. Hein? Oh, les gars. Moi, si yo za mutema mabe, ti azo expliquer te, ngala kendeka ko senga bana po ba grand-parents. Yo yebi ba grand-parents na bango. O yebi ba makambo ba famille ya bato. Oyo kende ko luka bana ya bato ba uti ko bungisa papa na bango, o kende ko luka ye mindondo. Merci Elmi. O kende ko luka ye mindondo ya Jean que oui voilà, yo e ko luka. Oh ben du don. Oza penza mwasi mabe. Na la bruit wana muto sakani si ngala ngala fie biso copieusement. Copieusement muto uti ko perdre moto azai ko aider na bana. Azo ko kengele ba boke ko déstabiliser mwana mwasi ya batu mama leki nanga moko akoti. Boke ko déstabiliser mwana batu bobandi ko komema ye kibudi likola ki mutema mabe. Tasko le komi ki kekolati olati filtre mama kongo longola filtre o ezelongi na yote. Longola filtre oyo longola filtre yaka sans filtre to yebi longi na yo mama kongo yaka awa oh tala ti mutema mabe yako kende ti na école ya bana oyo babungisi papa na bango oke ko senga direction o solo la na bandoki ya Kongo wana soki baza banani et tout ça mais vous osez trop vous vous osez trop oh ba grand-parents ti ba Naïbité. Bozali na manque ya empathie. Bozali na manque ya connaissance. Bozali na manque. Depuis le makamunyo so bozo zongo ngupa soki nguba na lipa ou je ne sais pas quoi. Eh ben dis donc. Et puis tu devrais avoir honte toi. Nga zo yebisa yo kala. Na yebisa ki yo na bandi yo nabi. Yo na chela ko na se. Na zai ko chelo na se na mona ko bolole zoba munene yo. Na ba comportement na yo ya ba méchante. Méchanceté na yo eleki ndelo. Méchanceté à mama Kongo na bino oyo. Et ça dépasse l'entendement. Ko kendaka banda ko batu, ko yaka na ba quartier batu, ko kimba ko banda ko batu, ko kende na banda ko bana ya ba mama ya batu, ko kende ti na ba école ya bana batu. Mais c'est incroyable. Et tu vois ça, tu trouves ça normal? Tu n'as jamais organisé la vie de qui que ce soit. Oh mama Kongo oyo pazaka na eloko ala lemo. Ngam tu na de longo sa yango na nko. Na longo sana boko longo leloko wana nazo beteka biloko eloko na lolemo à se sentir culpabiliser que dako longo leloko wana ce n'est ni classe ni yo so la kisa muteloko nini awo
tala mabina na yo mama Congo ayebe ata délirité ko délirer na classe c'est une femme qui n'a pas de classe bota vidéo yango wana kuna batu maya malili kota est-ce que fali ayeba kanzembo na ye wana achaka bana malili kuna kati est-ce que lobaka babiloko ozoloba une femme pervers azali penzana na yebite donc mutu moko ata délire on biso ba to yaka awa to bini to sali mo ba délire ye azala problème a mutu au moins ba geste na ye na ba danse na ye ekendaka ndenge moko te ayebite donc moi si mo bimba bimisaka lolemo mais c'est quoi ça biloko yaka koloba na biso awa je ne sais pas kala yebite je sais pas oza mwasi ya motema mabe nga nazo yebisa yo penza na tali yo na miso oza mwasi ya motema mabe makambo salaka ezalaka normalité ya kokota na bafamille ya batu ya kokende kolukaka bamama ya batu ozali mwasi ya motema mabe oketi koproto est-ce que bana wana bayebi yo oyebi ke kaka kokendeka na ekole wana oke kopesa bana wana bakozala traumatize likolo na yo bakoko wana babandi kolela telefone Johnny fire babandi koloba puna fire babandi kolela okutraumatize bana ya batu ti l'état psychique ya bana o babungisi papa na bango bazo kaka koko moko boyaza kuna na Congo abandi kolela na telefone mwana nanga Johnny la botaki fire bana bazoka fire bana bakomi traumatize likolo na yo boke de ko apprécier la page na ye soki boya bobi ngala linga Karine na bloquer ko na ko développer nde boko yeba o mususu ko kende ko koma muketui ti ba ko kende sala ye opération est-ce que bozo comprendre makambo tozoloba awa bobangela kabatute na yoka ki ba mususu ba ko finga mwana fali pupa mwana fali pupa ezali kindokite ezali malformation congitale oyo mutu abotami nango ndenge wana maintenant siko ba mindele ba comprendre po ko développer nde boko yeba o mususu ko kende ko koma muketui ti ba ko kende sala ye opération est-ce que bozo comprendre makambo tozoloba awa bobangela kabatute na yoka ki ba mususu ba ko finga mwana fali pupa mwana fali pupa ezali kindokite ezali malformation congitale oyo mutu abotami nango ndenge wana maintenant siko ba mindele ba comprendre po ko développer nde boko yeba o mususu ko kende ko koma muketui ti ba ko kende sala ye opération est-ce que bozo comprendre makambo tozoloba awa bobangela kabatute na yoka ki ba mususu ba ko finga mwana fali pupa mwana fali pupa ezali kindokite ezali malformation congitale oyo mutu abotami nango ndenge wana maintenant siko ba mindele ba comprendre po ko développer nde boko yeba siko ebandi boni bi changer yango na bisaka bino mituna bino saka malamu te comment est-ce que yo mama mobimbo ko vanda pendo bandi kotala ndeko de boboko la maka oyo mwana nanga ya kitoko po za pembe mwana nanga ya kitoko po za mwana nanga ya kitoko po za nzoto mwana nanga ya kitoko po za nzoto na masoko toza na forme ti wape kitoko te comment est-ce que yo ko s'entendre na mwana wana muke soki sara promis mwana wana etali yo na nini eza yo te muto yaki akoyebisa biso ke oui mwana wana azalaka ya sara atikala kobota ete obandi neni ko changer bipolarité nde oyo kongolo yebaka bipolarité te mutu moko boye ki change soko si olobi makambo buzoba moko vanda kimia kanga mbanga vanda kimia okangi na mbanga na yo wana ovandi kimia parce que yo yaki na ba information ya lokuta donc bino nyoso basi ba congolais boza sur les réseaux sociaux musala na bino koyaka na ba information ya lokuta et puis boyoka kasonité ya koya ko sala olebo ya ko présenter ba excuse neti yo oza muto ko présenter de ba excuse oza muto te ya koya ko vendre la mwana wana ya sara ya munene wana soki Ryan o vendre la ye o salele live et tout ça yo il faut oya o présenter ba excuse na mwana oyo lobaki aza mwana mama na yete point yoko ya koloba makambo analyse moko epola pola ozo finga mwana wana sali yo likamuni mwana wana sali yo likamuni yo mama Congo yo mwana wana sali yo bonheur ya kotala ngai bienvenue maman malheur
boyaka na ba information ya lokuta en plus de ça so boyaka na ba information ya lokuta bokoya kosenga ba excuse te parce que bozalaka mutema moto ya koyoka makambo ya bato ya kokende ko luka makambo boyebi kutu mutu na makolo te tout est faux neti bonheur yaka koloba makambo ya lokuta ozui photo na nga nazo sala jardinage bitala Gisèle Razaya ko sala kindumba eza yo muto lobaki makambo wana pourquoi est-ce que boza bazoba boye pourquoi est-ce que boza bazoba comment est-ce que boko za la bazoba ndenge wana mwana wana ya munene na sali yo likambo nini mais yo muto kota ki na famille na bango musala no ko kota ka makambo ba famille ya bato yo ero koma ki camarade na Sarah okomi contre tiba na Sarah boti lelo yeko bima awa obandi ko yebisa biso ke oui voilà mwana wana tala modèle mwana oponi ezali erreur ya vie ya sali ayebi nete parce que yo poza zoba yo kutunde foza mayele parce que yo kola na poto Sarah ko boya mwana na boyi wana ezali buzoba na manque ya connaissance na manque ya éducation ya na ba antécédent na yene ti papa na ya boya ki ya zo mona ngo normal ya mwana Sarah aboyi mwana na ye yo kanisi Sarah za bien na kati ya mutema na ye siko mwana yo bandi ko finga ye matin midi et soir aw neti kizengi ya bonheur wa ye aw na yebi Sarah ye abongisa nde mwana na ye wana comme ça mwana zala na vie mais zo comprendre de l'autre côté akomo ça la concurrence na babilambe pola akomi ko sala concurrence na ngai talanga modèle na muki na tongo talanga modèle na zali akomi ko sala concurrence na ngai abungisa masoko asala soki nini ala kisabilambe zanga tina comment boko zala bato mayele te comment boko zala bato bozo pona bana comment boko zala bizengi ndenge wana bazo yebisa bino makambo mususu ozana mwana autiste mwana handicapé binisa ye na bulle autistique na ye akoma moi autonome parce que lobi lelo oyebite soko kozala bana oto zana bango na banda ko balinga makambo wana te surtout bana bakoli na poto mutu na mutaza ko tracer vie na ye na kati ya mutu na ye na école balakisaka bango kibo bango nanu ba se débrouiller na vie makambo kozwaka bato na ba charge wana en tout cas soki boza awa bino nyonso bokanisaka bana na bino herbe kokoma mibange bakozwa bino boza lokuta boyebi vite bana na bino bakozwa bino na bandako na bango te cela n'empêche pas que botike la bango héritage cela n'empêche pas que botike la bango bopesa bango mayele malgré bakozwa biso te parce que toza na ba institution ah ouais ba maison de repos toza il faut que tiambongo na ya pension de côté et tout ça siko soko za na mwana oya za na handicap il faut o tiambongo liboso nanu que oui soki ozata akufi bakocha na institution akuzana mbongo akufuta soko zala mwana ndenge wana sala ke mwana wana zala autonome à maximum possible tu dois donner de soi so bazolo bana bino il faut to bana monoko nini na français boyebite anglais boyebite lingala ngape na yebi lingala malamu te peut-être ngande na zolo ba lingala malamu te swahili pe boyebi amote comment yoko ya na mwana sako bando finga ye masoko minele e bongo yoza na masoko yo entre les jambes na yo mama kongo bima awate yoza na forme penza ya bomutu boni boyiko boni mwana wana sali yo nini makambo eza awa ya ko convaincre Sarah wana azwa mwana na ye point likambo eza awa il faut ko convaincre Sarah wana atika koyoka bato ya réseaux sociaux atika la soni parce que information eza nango wana eza information erronée mwana kotika la ka mwana quelque parti siko ebandi boni bi changer ya mwana bisaka bino mitu na mwana na ya zuize ni babwaki libanda soki mwana na ya boti babwaki bango libanda bakia ko betsa e fimbo ba memi kuna na ba pauvre tout ça ce sont des informations qui sont erronées c'est ce que moi c'est sur ça que je me lève pour que batu boke de nan kozala humanité à quel moment mutu bo kaka bino tala modèle bozala kana incohérence bozala kanango tantôt awa kaka bino o nzamba pesa bino ba les bénédiction soki mwana na yo aboti e komi malédiction bokomi ko bomba ou bien bokomi ko finga est-ce que bozala batu normal nanu bokomi te mayele zate nanu bokomi bisika batu il faut ba komate et c'est incroyable kozala na batu lolenge boy yo sala rando na yo na Sarah po na yebite soki Sarah si atanga mwana no to yebi mwana no za échec scolaire mwana mama Kongo atanga te aza na échec scolaire aza na vite pe aza instable mwana na yo to tikala ko mwana yete ke yo na mwana no présenter pourquoi ko finga bana batu ngana finga ka bana batu te ngana yaka ko pekisa nde makambo ya be nde ona na loba didi so na tikala ko finga ete bomoni te atiki mama na ye akomi ko zonga isusu na projecteur malgré zozonga maladroitement
ngana tika la ko sepela te mwana moko impoli ayaka awa finga papa na ye tellement que boza bato bazoba tellement que ba congolais surtout basi bazoba neti bonheur zoba Congo zoba social zoba tala ye social wana azolia azokanisa zo provenga mama okovimba na no vimbi te okolia penza okovimba penza nano vimbite okolia penza misuni wana to kopesa na basoso kutu tindela nga adresse na ona kutindela oso na nyonso ba yebisa na congolais tellement que boza éduqué na mutema mabe tellement que boza éduqué donc bazo comprendre binote yo mama Congo yo ko ya ko finga sarate o ya ko finga mwana sarate bo sala rando na bino pa bo sala ka conglomérat na bino mwana wana zala kité. Elle a le droit d'aimer son enfant comme elle est. Et ça, kabino de boye baka. Ole obongisa mwana soki mwana za na handicap. Non non, okomi wanga na mwana. Okomi kolela neti ana zolela opo balobi mwana na za handicapé. Et bongo mwana ana za handicapé te. Akotia mutu akotiela mutu asidi po balobi mwana na za handicapé. Est-ce que ça a le sens? O mususu o ba fingi mwana na ya za autiste balobi na yo bongisa mwana. Chambongo de côté tika ko somba bilamba pamba pamba ya ba 15 euros. Chambongo nyoso na compte parce que oyebite. Les loto lobby la ba santé la bino wala bokanisa boza na en bonne santé jo kande boza tala surpoids tala bonheur wala kingo munene matama yazo kanisa matama neza kitoko batu nyoso ata manike wala comme kokoma santé ya mabe kingo manike comme kokota yazo kanisa zo mela baba ya urte azo se gave aza kolia ya munene jo kande za buzoba matama minene zo tala mutu moko tolo neti soso foto yebisa binoti Tchande mbongo de côté pour ceux qui ont zaté moi na yo mon capacité ba institution à l'état ezalaka na ba lacune mais ceux qui na privé place mbongo ezobima o tche mbongo moko boy de côté mbongo ezobima ba kokipe moi na no malamu eloko ni bazo yebisa bino yo bonheur d'ailleurs yo faut moi na wana tche une institution aya ka kai pa na yo weekend parce que ozana makokite capacité mentale ozana moté oza capacité mentale ta ko comprendre soko ozana makasité et que ozoko supporter mwana oyo azana handicap mutu nyonso ozana mwana autiste na ndako mutu nyonso oyo azali na nani comment on appelle ça azana problème à mwana et que ezo pese yo zo mwana tcha une institution aya azonga ka dimanche soki samedi comme ça mwana ko apprendre makambo ebele kuna on a vendre la mama moko bo 10 tongo asi ala mukeli ko ya ko sala ba live ezanga tina bazar ba live ezanga tina ye moko azanga tina donc mutu moko zoba on est akende ko apprendre makambo non. Tiens, na institution. Comme ça qu'on a pas connecté ma cambo parce que ça zoba. Bonheur oza zoba, oza mayelete. Oza mayelete oza zoba. Tala babiloko sala kawana. Eza biloko atina te ozo sala concurrence na mutu aleki ko bandalelo ti lobby. Yo papa na tika le côté. Oza na rien. Otika la ko entamer le côté vie na yo bandi ngo kaka awa lobby kuto bandi na nute. Oza na vie ni yo za nango. Kamwa place moko botunaka tunaka oza tala ba camarade normalité que oui camarade nanga yeyo na bimi ovanda na batute yo vi na yo nyoso zo leksango na réseaux sociaux ka za mutu kisengi yo mama Congo attention hein ko yeli susu na kombo mwana batute yo o traumatisé tiba la brune oza vraiment une personne nuisible nuisance na yo leki makasi ngala yebi makambo wana te na yebi bangote na yebi bangote yo ba nani soki ma etalinga ite makambo ba mibali na bango pamba ide talinga ite na yebi nanga bangote makambo na bango na landaka deti mwasi oro bozo komela ngo fani na yebi nanga yete na tala ka bangote ba oyo na totala o bazaba tu ba problème à société mama bonheur aza problème à société social aza problème à société oyo Congo aza problème à société ba ora na yebi nanga bangote basa ba kindumba na bango kuna ba se charger so mibali so makambo ne zangati ana pe aza problème à société na tiki bino parce que je dois m'occuper de mes gosses au revoir quel que soit moi na ça yango ba parents ba congolais politique oyeza politique mobimba o ngana zo sala awa parce que ata ba libérer Congo wana ata ba Rwanda ba lobito sukoli maboko biso to kei na ba M23 ba kei ba ngonyo so ba kei ba tike bino Congo soki bozo yeba ko kende ko kamba ba faye na bino te bozo kende ko yeba te comment ko sala l'amour du prochain ko yeba ko sala makamnyo so to wana comment ko bongate ngana zo kende la bino sikoyo nazo bimisa bino eza neti ba bébé tozo la kisabino savoir être savoir exister comment acceptation de l'autre pour que cette nation là soit une nation il faut batunyo so bazala balele il faut ba exister ba pedula il faut ba exister ba miibi il faut ba exister faut to kanga bango na prison to pesi bango ba psychologue ba réparer bango na balabala bala il faut pas bazala kuna
ko respecter mibeko likonzi eloko ezosanga bakongolais yango wana ata soki ba Rwandais bakei ata soki ba Rwandais babito soki maboko totika bino Kongo na bino eloko moko ekobonga kuna te parce que oyo babengi ba ordre fondamental oyo babengi ba ordre primordial eza respecté te omona mama moko bavandi na bana neti mama Amazon baza ebele na Congo mama Amazon baza ebele mama Amazon akamata penza bana ebele papa we batika bango motema mabe ya mama Amazon ami beti pe nani fusil na makolo mais azo se rendre compte te tilelo mama Amazon moi c'est papa wemba akamatika bana na ye ba incompétente baza kitoko te mais bana kitoko mususu ya papa wemba bazali neti ba Sydney Poitier baza kitoko mwana wana soka bini penza boyo tali mwana kitoko mais bana mama Amazon forme te elongi kitoko te azo kantingamela tomoni kaka orfe wana komi kolata na biso ba sexy papa na azali kopeso bilamba wana likolo ya kimutema ya mabe ya ba mama ya ba congolais neti ba mama Amazon mwana encore représenter penza papa wemba est-ce que ça wana bozo akabano baza compétent azala ya yo azala ya mobali na yo zwa oyo aza compétent la pupa bonjour mais tellement que bino mitema mabe vandi bino na kati ya mitema bokamati olie bokende kosala makambo ba mama ebelele ti ba mama Amazon wana akamata nani héritage apesika bana na ye eko évoluer te ebele bozala ba comportement wana vandi na mobali azo tromper yo ozo sepela ozo boya yete ozeli eti akufi obandi konyokola ba innocent obandi konyokola ba innocent bozo kende ko adopter bana ya batu na bandako na bino bozo ndima parce que bozala ba pona Congo ba location familiale ezalaka na salaire ba droits sociaux ezalaka na kati salaire ezalaka selon bana bozo ba fufu ya minene na kati ya ndaku bozo ba misunyi minene bino neti ba soso ya kopolo ba pesaki na ndaku na bino neti bozo bana batu ba adopta bango bokoya bozo ba 5 cartons ya misunyi bolie bosepeli na suka bokamati bopimeli bana wana héritage soit disant bana wana baza na droit te baza na droit selon l'état selon l'état baza na droit alors ce bosala kama kambwana yeba ke boza ba criminel bakobeta bino fimbo bokota boloko yango na va bozwa ba initiative nyonso réfléchissez à plusieurs fois yo keka ko adopter bana batu na suka yo komi ote ezalaki bongo te biso to ngaka bana ngoba kende hôpital ah bon les enfants là étaient malades c'était des enfants ba kende hôpital mikolo nyonso to bazaka ba SS ces enfants-là, c'était des SS pour que toi, tu puisses les adopter, pour que les amener à l'hôpital seulement. Ah bon? Ben écoutez, votre héritage est là que vous dites votre héritage. Et l'héritage de tout le monde. Et ça, vous devez comprendre ça. Les Congolais, vous devez comprendre. Il faut respecter les lois. Parce que beaucoup bête à ma fille, on va vous chicoter aux dents. Et on ne va pas vous lâcher. Et moi, je vais continuer à vous dire. Bota la maman Amazon modèle azo patapata kuna basa lele misé azo si misé azo rapporter combien mais soka zwaki mwana moko ya papa wemba oya za mayele soka zwaki ntsona petite fille ya papa wemba ya liboso ntsona soka zwaki ye mwana wala mbela si apa fumu kina miziki mais tozo mona azo sala ba miziki na ye aboma na ba étoile. C'est comme ça que les Congolais sont. Les Congolais ce sont des gens oyo boma ba étoile ya batu. Bokamati mutu moko azalaki icône. Olé comme légendaire akufi papa wemba tika naka lolenge boy. Ba musique yango bozo kende ko salela ngote mutu moko kuna te. Papa bazala ba lebele kuna te. Bana moko pe ya mayele. Mais bokamati bisengi na yonde mama Amazon azotia liboso. C'est comme ça les Congolais ils sont. Parce que ero yoso la kisamutema mabe na bana bato vendre na bango na bandaku. Yeba ke bana no bazo emprunter pe ba comportement wana. Tes enfants sont en train d'adopter ce même comportement. Ça sera des enfants méchants. C'est de ça qu'il s'agit, c'est ce qu'on attend de vous dire. Et ça sera des problèmes dans la société. C'est comme ça, tout le monde va dire, maman na ya zaka mutema mabe. Azaka ko boko la bana papa, bana leki ya papa ya Tshisekedi ya kufa, bazo vanda kuna bana wana po balia bakangi kabachi. Bakangi pas si boy.
Imaginez batinda ba Tshisekedi nyonso na poto mais bana na batinda bango te. Tshisekedi azaki na droit ba visa. Azalaki na droit ya kotinda batu nyonso ya ndaku ne na poto mais azwaka bana na ye amema bango. Tala lelo sikoyo makamto suki nango. Poto zoke de kokata la po fona ke dosa makamnanga. Tala lelo sikoyo makamto komi nango na mboka. Bana moko boye famille mobiba bazo nyoko la biso. Bazo nyoko la plus de millions de personnes. Likolo ya éducation ya mama na bango, likolo ya éducation ya mama Marthe. Yango tozo vivre lelo de makamto zo telemela awat. Parce que maman Martha mutema mabe, est-ce que possible moni maman Martha indigné? Bien au contraire, ça la vidéo a finga pe ba congolais. Parce que c'est comme ça l'éducation de maman Marthe, ça se reflète dans ses enfants. Regardez bana oba utiko yibambo. Famille nyon sur maman Marthe, bazali, ce sont des méchants, des personnes méchantes au bazo que de ko ba fonction à l'état, bazo que de ko engager mbongo na biso, n'est-ce pas? Vanda kimia yo et dégage ici imbécile. Tu as dégagé ici Kabila Zika aux mutema mabete. Kabila tika ko zala mutema mabete. Eza ba congolais ba kosa bino Kabila za mutema mabete. Nga lobiango. Sala siko mukilo pour na bloquer. Bota la action oyo ba famille Tshisekedi bazo sala. Action kaka boya fara. Batu moko ba détournaka 1 million te kaka 300 millions. Batu moko ba détournaka 10 millions te, bango kaka 40 millions. Batu moko ba bazo penda ebembe oyo ezanga tina Etienne Tshisekedi bakenda nango kuna kokunda ngo pour 15 millions de dollars. Eh ben dis donc, même mausolée à Mouzé Zalakakuna, et tu as coûté 15 millions de dollars. Eh ben dis donc, non? Bote la moutema ma belle na maman Marthe et outi na maboumou ya maman Marthe. Maman Marthe c'est une femme mauvaise. Et il y en a plusieurs au Congo. Il y a plusieurs au Congo qui sont là dans la méchanceté. Puis bango bazo sambela nzambe bakokende lola. Ah, lola wana ekoza kokangama pona bino. Lola wana eza ya kokangama bokokota te. Vous passez votre temps pour rien. Les méchants, ils commettent beaucoup de désagréments sur la planète Terre. Il faut les mettre hors état de nuire. Les méchants qui volent les héritages, qui maltraitent les autres, qui pensent qu'ils sont des enfants supérieurs. Écoutez, tout enfant, la moi la makango, la moi l'adopté, tous les enfants ont le même titre. Tous les enfants, c'est la loi qu'il faut exécuter. Au moment de bizengi mususu bazoya, oh bobanga, nzambe le moko yebi, tufi ya nzambe na bino wana na dobina ye, tufi ya nzambe. Nzambe si abongisa likambo nini yao? Pourquoi ce bongisa Congote? Dieu il a déjà fait quoi? Votre Dieu à la débile là, oh il faut laisser tout dans les mains de Dieu. Bande d'idiots, une nation de malades. Oh, Bokoko nini si asali makambo awa. Quel coco vous avez vu se réveiller pour régler les problèmes? Donc c'est les lois qui règlent le problème. On ne peut pas vous maltraiter par des tiers enfants qui n'ont pas été dignes. Dignité zate. Attendez, je vais venir sur vous. Moi je vous mets en garde. Tokoya Awa. Vous allez voir. Et ça c'est ça la nation. Et c'est comme ça que vous allez construire la nation dans l'injustice totale. Et il y a des personnes âgées qui ne peuvent pas dire la vérité. La nation de Congolais, je vous dis, c'est une nation abîmée et c'est appelé à disparaître. Parce que les personnes âgées qui peuvent dire des vérités, ils ont peur. Vous avez peur de quoi? Vous avez peur de quoi? Dégage ici avec Dieu à la con. Ça, je vais vous bloquer tous d'ailleurs. Votre Dieu à la con là, il faut quoi là? Il faut rien. Il laisse les enfants orphelins dans les rues. On les maltraite pendant des années et des années. À la fin, il n'est même pas cohérent, c'est Dieu. Tu vas dégager aussi, imbécile. C'est ton live ici? Hein? Quel Dieu? De quel Dieu vous parlez? De quel bacon que vous parlez? On parle de loi. Ici, on doit exécuter de loi. Point. On parle de loi. Il faut respecter les lois. Oh, yoka ba congolais modèle ba bandaka. Ba neti oh mususu wana lobi. Oui, ngana landaka biloko na memaka diwa lokuta. Soki muto akufi pour la makambo héritage, ça veut dire azako bela maladie na mususu sara kende kozwa mwana na yo makambo esili awa. Soki muto akufi azali kobela maladie na ye mususu akufi na ba stress ya mpiaka.
Arrêtez de propager les mauvaises nouvelles, de dire que oui, voilà, toi, tu es la bango kaka, ceux qui baïbi mbongo, ceux qui bazali na héritage, et tout ça là. Ezal Bouzoba. Ezal Bouzoba makasi. Ezal ya Bouzoba. Ce qui est dû, c'est dû. Ce qui est loi, c'est loi. La loi, il faut la respecter. On dit la loi est dure, mais c'est la loi. Elle est dure, c'est la loi. Il n'y a pas des enfants extra, il n'y a pas des enfants ordinaires. Tout le monde. Même pied d'égalité. Il y a qu'au Congo, on ne respecte rien. Il y a qu'au Congo, les gens se pensent au-dessus de loi. On va vous mettre plein dans le fesse. Moi, je vous dis, on va vous en mettre plein dans le fesse. Et ça, c'est l'avertissement. Les amis, je vous laisse. Bonne journée. Ciao.